Likambo oyo toyeli awa eza ya motuya. Bilenge peut-être bayebi te, mais batata na bamama bayebi na 98 makambo elekanaki awa na Congo Central. Banguna bakotaki, bakomaki ti na Kitona. Bino boyebi yango. Bomona makambo esalama ata na port ya Matadi, bazwi biloko. Est-ce que bolingi ebandela lisusu? Bolobi nini? Yango wana lelo boyebi ke ngai nalansaki campagne ya Congolais telema, mpo eloko oyo ezosalama eza etumba mpona mabele ya mboka na biso, mabele oyo bakoko na biso batikela biso. Yango wana tokokotikela bango ata espace moke te. Donc Congolais telema elingi koloba biso nyonso tu bana ya Congo toza motu moko. Mokonzi ya mboka na liboso, biso na nsima na ye tozotombola kaka mboka moko. Eloko tozolobela awa eza eloko ya bolingo ya mboka, ya unité. Monguna akomonela biso te. Barwandais bakoti kuna, tokobimisa bango, mais pas question bapusana. Toyokani? Mais effort de guerre esengi ke mutu na mutu na moke oyo azozwa, tosengi ya ebele te. Banumero ya compte epesami mpo bokoka kopesa. Gestion ya mbongo wana, il faut esalama en toute transparence, mpo biso nyonso tu Bakongolais faut toyeba mbongo wana bakosalela yango nini. Bongo te? Eloko ya mibale, soki omoni munguna azotambola, belela, n'est-ce pas? Bino nyonso tu esika bozali, bokomi basentinelle ya mboka. Bomoni eloko ezotambola bien te, belela, mpo tolingi manœuvre ya bato te awa. Ya misato, balobi boye: bilenge oyo bomoni ke boza na makasi ya kokende kobunda bitumba oyo ya mboka, arme mpe elobi boya ebele, baza kozela bino, n'est-ce pas? Donc tozozela bino, bos'enrôler, parce que toza na besoin ya bino.